Shalom, shalom, libota na nzambe. Bonsoir, bonjour, epai bozwami boza kolanda biso na pokwa na lelo. Nzambe ya ngolu apambola bino mingi. Nzambe ya bolamu apambola bino lisusu epai bozwami peuple congolais. Ngawa bino la humble servante de l'Éternel, la prophétesse Georgine Samba. Na ye lisusu na pokwa na lelo naza na message ya koyeba kopesa biso kouta epai na nzambe epai nyonso tozwami 8 obaki 21h nde tokobanda émission na biso tokobanda message na biso mais tozwaki mwa ba contre-temps tozaki na émission mosusu esali ke tosisi na mwa retard yango epesi biso mwa retard to banda oyo ezali message na biso oyo nzambe a pesi biso ya solo peuple congolais na yebi ke boyebi elongi oyo nzambe a pesaka biso ba message pona koyeba kokabola na bino pona tina na mboka na biso Congo ba message eza nango ebele mais tolobaka soki nzambe a poussé biso toloba na yebi ke mbala eleki na pesaki biso ba message oyo ezaki mibale. Il y a président Félix tango ba élection leki et natika kibino na message on abaki ke na kopesa bino message pona koyebisa bino eloko nini Kabila aza koluka na Congo pe eloko nini ye moko peuple congolais aza koluka yo moko peuple congolais so luka eloko mususu pe Kabila aza koluka eloko mususu. Alors message oyo nzambe apesi biso to apesaki biso tant on appelle ça qui message nazwa ki mwa rekil muke nzambe abakiseli nga makambo mususu oyo tokoyeba lisuko sosola ngai na bino e na pokwa na lelo naza kobanda na message oyo ya Félix Tshisekedi oyo aza président siko na Congo selon ndenge bato bazoloba. Alors message oyo eza ya motu ya ndeko soki oza malamu kabula video oyo et pai tokosuka oyo nzamba kosenga to continuer toko continuer nalingi okabola video oyo epai na ba oyo nyonso baza ba mina yo oyo yebi kaza congolais kabola na video oyo nzambe ya ngolu akopambola biso tobondeli poto banda oyo ezali émission na biso to message na biso nzamba apesi biso na nyonso esengeli kocha ye moko mokeli liboso parce que toza batinda mi ya pamba etango atindaka biso esengaka toyeba ko tombola ye kotikela ye sika parce que biso te mutu tolobaka ye moko mutu alobaka nde na kati na biso toza kobondela na kombo na Yesu. Tendre Père topesi yo merci poza malamu totikeli yo ngonga oyo po epesameli biso nzambe kotelema liboso ya libota na yo nzambe pona koyeba koloba kouta epai na yo. C'est vrai papa moko te nzambe akotelema aloba soki otindi ete Seigneur de gloire totinda maka nzambe yango esengeli na biso koloba oyo za kotinda biso naza instrument ya pamba papa yo moko loba na nzela na ngai tika liloba oyo nzambe lingi kobimekende droit na mitema ya libota na yo nzambe oyo eza peuple congolais epai nyonso bazwami dans le monde entier pona koyeba kolanda biso na ntango oyo papa merci po yo za nzambe toyebi ke nzambe ebele na ntango baza na basentiment ya lolenge na lolenge me nzambe toye na pokwa lelo tokabola sentiment te me toye kokabola ainsi dit l'Éternel tika nzambe yo reni kati na biso na ebandeli kino na suka cher Saint-Esprit tombola Yesu kati na esika oyo enfin ke bonzoto na biso eloba te me yo nde oloba po yo ozali nzambe na kombo na Yesu nde tolobi amen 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 amen. Oui a solo ndeko touti koloba kabola video oyo na ba oyo nyonso yo oza na bango bami bayoka nini oyo nzambe apesi biso mpona toyeba kokabola mpona ntina na mboka Congo. Eza na verset moko oyo mokolo nyonso nalobaka ke a chaque fois nakoleka mpona kopesa message verset oyo ekolongwaka te eotikalaka kaka parce que eza message oyo esengeli congolais nyonso ayeba kosalela yango epai nyonso azwami ya solo na ntango oyo ebele baza kobunda me mutu na mutu abundaka na lolenge oyo aye biso toza kopesa ba message mpona kokonscientiser oyo ezali peuple oyo
et pas moko na moko azwami ya yebi ndenge asala komba na ye mais biso toza ba o nzamba za kotinda toza wana po to conscientiser toza wana po to bondelaka toza wana po to pesaka ba directive po ete peuple oyo asala mato ya koyoka aza koyoka po ete mboka na biso esikolama toza na posa mboka na biso esikolama bandeko toza na posa mboka na biso ekangolama toza na posa tozongela kimia na mboka na biso toza na posa to jouir na ba richesse ezali ya mboka na biso toza na posa tozala na kimia na kati ya mboka na biso toza komona pasi ndenge eza ko ya mokolo na mokolo ezokoma makasi koleka me nzamba ngolu alingi kosala biso ngolu ekosenga na biso toyoka mongongo na nzambe po ete nzambe aza na posa toyoka ye verset na biso ezali Esaïe chapitre 62 verset 1er makomi ezoloba na biso pour l'amour de Sion pour l'amour du Congo je ne m'éterai point pour l'amour de ma patrie je ne me prendrai point de repos jusqu'à ce que son salut paraisse comme l'aurore et sa délivrance est comme un flambeau qui s'allume. Pona bolingo ya Congo, pona amour ya mboka nanga, pona amour ya patrie nanga, na okanga munokote, soki nzamba pesinga message eza pona bolingo ya mboka nangai, naza na mboka mususu te, oyo ngai nzambe apesa ngai, mabele o nzamba apesa ngai eza Congo. Mabele o nzamba apesa yo Congolo za kolandanga na pokwa lelo eza Congo. Toza na papa mususu te, toza na mama mususu te, mais toza na papa ou ezali Congo, toza na mama ou ezali Congo. Voilà pourquoi Congolais partout ozali, oza kolandanga na pokwa na lelo. Ba message eza kopesa mana yango. Bande komsu baza koleka na lolenge na bango ko conscientiser o eza peuple. Ya solo soko to tika la ka munoko kokangama soko soko ka koloba te soko so mona oyo koki koloba te mais balobi nature elle-même eza conseiller biso tango za ko mona souffrance o bandeko baza ko vivre tango za ko mona ndenge bandeko baza ko leka na internet baza ko loba mutu muso ko loba lobi pona sentiment mais mutu muso zo loba pona pasi mutu muso zo loba tango zo mona likambo eza ko leka sur place eza ko simba motema te ezo sala ke mutu esengeli aloba parce que kokoka kokanga motema te yozoli ozomela bandeko no bazokufa yozoli ozomela bandeko no bazolela yozolata ozosepela mais eza na bandeko no baza kokufa quelque part baza konyokwama quelque part okokoka te donc ozwaka question eza libota no mutu eza konyokwama moko ya libota no mutu bakati loboko moko ya libota no mutu bachembeli moko ya libota no mutu baviole bebe moko ya libota no mutu baviole mama okomona ke okotelema evolute yo poloba yango wana toza koloba ndeko tango Congolais moko akufi c'est considéré que eza yo soki Congolais moko kuna zolela zonyokwama mona moko eza yo alors Nzambe apesi biso maloba koloba soki tolandi na titre topesaki Congo eza nanu dédié epai ya Nzambe te. Le Congo n'est pas dédié, n'est pas encore dédié à Dieu. Le Congo eza nanu dédié pas dans Nzambe te. Vraiment ebele na bato boko se poser ba question boko loba mais to mona ki minulu eleka ki na stade Congo ezala ki dédié président bondela ki pona Congo to mona ki ke Congo ezala ngo dédié pas na Nzambe parce que basai na Nzambe be baleka ki basala ki ba publicité ya obenga bato bakene na stade bato bakene na stade président bondela ki yango wana ke Congo ezala dédié pas na Nzambe mais na poko lelo ngana eko ebiso ainsi dit l'Éternel. Nzamba pesaka nga message au feza na ba 2008 que Congo esengeli ezala dédié et pas na Nzambe. Alors bato na kabola na bango message au bayebi. Na ba message musu na pesa ki pona zonga simate. Milulu moko ekaka na centenaire o esengela ka président de la République na fait nango a dédié mboke pa na Nzambe ezali na tango Kabila. Alors ngana lela ke pa na Nzambe le se ki Nzambe soki ezake Joseph Kabila telemi a dédié mboke pa na pa na yo ngana longwe kozala mwana na yo na tiki kozala chrétienne na tiki pena kosambela yo parce que na moni koza Nzamba lokuta parce que Nzamba ebisanga moto ya za propre moto ya za na makoki ya ko dédié mboka epai na ye moko Nzambe moto ale singela za la pire moto ale singela za la maboko peto moto ale singela za la bien alors ngana bonde la Nzambe
et to mona ki événement eleka ki na stade ba ba lo makambo se eleka ki pourquoi ye nango makambo eleka biso to considérer ngo eleka mais pas nzambe elekite parce que nzambe lo kwazo zela na Congo na no azwi yango te et lo konzamba sana ngo na posa na Congo na no amonya yango te alors ndeko so na ndaka na pokwa na lelo bande ko ba kendaka na stade et ça la passer na nzambe ba kendaki na stade parce que ngana lobaka yango si réellement bozo kende boko de diembo ka bokende na bino te na lobaka yango na vidéo moko na salaki tant on a pesa ki message ezaki ke Félix Tshisekedi azana fausse lion na pesa message wana ndeko to message na ofinga to finga kana biso mais to yeba ke chaque chose à son temps to yeba ke likambu nyonso tozo saleza kana fe nango to yeba ke loko nyonso tozo lona lelo to ko buka ngo d'une manière ou d'une autre soki tozo boma mboka na biso lelo soki kana nzela na biso Congo ezo tekama soki kana nzela na biso Congo ezo subir o eza ko subir lelo to kozala na problème epai na nzambe parce que nzambe apesi biso mabele wana alors mabele nzambe apesi biso sengeli tozala na considération ya mabele nzambe apesi biso tokoki jamais kozwa mabele to kabola ngo pai na batu mususu mama na bino alambi nzungu biloko po bino no soba na bolia bozana nzala bolia yonde koyeka kozwi nzungu biloko ke kopesa ngo ba voisin donc ba voisin ba dia na bango nzungu biloko wana bino moko bolala na bino nzala ndeko péché même ba parents wana ba kosepela na yote comment papa na mama balambi biloko papa pesa ki mbongo mama lambi anyokwami yozwi biloko wana ke pesa ba voisin ba dia na bango parce que bino kozana nzala te otiki ba ndeko no ba kufa nzala mozwi biloko papa na mama na bino alambi nzungu mobimbo ke kopesa ba voisin eza eloko eza koleka na Congo yango na pona bolingwa Congo ndeko kokanga munoko te kokanga miso te tango za kola lozo la muka lala na makanisa Congo lamuka na makanisa Congo partout yoko kiko zwama ata yozo lala soki ndenge nini yozo mona kena za na vie moko lix mais yeba ke vie yo lix oza ko mener quelque part eza na mboka na yo batu bazo souffrir batu bazo lela famille na oni oso baza bisika yo zate donc même ata cousin na yo moko atikala même ata cousine na yo moko atikala même ata ndeko moko ya famille ya musika atikala donc pona koloba Congo eza racine na biso Congo eza bisika na biso bakunda mitoro na biso oyo epai motoro na yo ekundama okoki jamais ko tabelango batu baso yango kaka ndenge wana ndeko message yo eza makasi na kokoba message oyo ndenge nzambe akomema biso Congo eza dédié te pourquoi Congo eza dédié te epa na nzambe tomonaki ba élection ndenge elekaki tomonaki ba élection ndenge elekaki élection eleki ndeko Fayulu alobi yende a gagné élection batu bazaki kokende kovote tozaki komona bazaki koloba tolanda ba élection oyo partout tozala na monde tolanda élection oyo ezala bandeko batiaka ngo en direct tomona ba heure nini bayeba ko annoncer ba résultat tomona nyonso oyo eleka alors tomona ke ndeko Félix mutu ba proclama ye epai na nanga mais loko na koloba lelo nazana nga pour Félix te nazana nga pour Fayulu te nazana nga pour mutu te mais nazapo na Congo na eko pesa message ainsi dit l'Éternel o nzambe apesi nazana préféré mon côté na vota pe mutu te mais nazana préféré moko ezali nzambe oyo aza mokonzi ya mokili pe oyo azali nzambe oyo akela Congo alors message oyo tomonaki ndenge batu bakendeki na vote tomonaki ndenge batu bavotaki alors ndeko Félix alobi ke eza ye mutu bavotaki mais peuple a réclamaka ke eza ye te ndeko Fayulu aza ko réclamer ke eza ye te et mutu bavotaki mais eza nde ndeko Fayulu mutu bavotaki alors mutu bavotaki mukulu nyonso alelaka aza ko réclamer ezali ba vérité des urnes oyo batebele bazoloba pourquoi réclamaka ngo makambo esila kundango bokoki kokunda na bino mais vérité bakokundaka yango te nazopesa message oyo esengeli koyoka Congo eza dédié pa na nzambe te ndeko colonel nanga aza na problème sérieux na nzambe aza na problème sérieux na nzambe yo koluka kozwa mbongo po oteka oyo ezali mabele na yo opesa résultat na mutu esengelaki te o nzambe atiaki na esika wana te oza na problème sérieux pa na nzambe olala kola mukozo sepelo lia mbongo balobile bien malaki
oko profiter nango tende koko liango lelo melobi oliango tina sukate likambo nzambe abina ngana yebisa yo nazo kende na Félix ndeko colonel nanga o annonça ba résultat na sali oyo malumalu abe malumalu ba pesa ngo kombo abe malumalu o annonça ba résultat na sali wana tango baleko noko ko annoncer message wana ozo ko annoncer ba résultat elekela yote na mutu ke mutu moko a créer ke loko moko na Congo annonça ba résultat moko o ezalaka ya lokuta tala place sukela kaye to mona ba photo ya malumalu to mona ba image ya malumalu elobela yote yazalaki soi-disant kutu meselabe e yo za soi-disant soki chrétien tala eloko oyo esalamela malumalu yo kanisi yo za éternel yo kanisi yo oza likolo na nzambe nzambe aza likolo na yo mais ondima opesa toi soki opesa o annoncer lokuta epai na moto oyo ameritaki yango te nalobi te fayulu aza saint nalobi te naza puruye mais élection ekendaki tomonaki mais eloko ya motuya nazoloba ndeko c'est repentir parce que mboko ezokende lelo mboka oyo ezokende ozalaki na rôle monene na kojouer oyo ekomela malumalu soko se repentir te kokomela yo yokanisi okimisi bana olongoli mwasi na bana ke sécurité ezali nzambe oyo akela likolo okima mutu ya mokili mokokima nzambe te ato mati na avion nzambe aza ato oza likolo ya mai nzambe azali epai nyonso kokende kobombama nzambe azali se repentir na mabe oyo osali mpo na mboka na yo mpo na peuple oyo ya yo okokaki kosauve peuple oyo ya yo mais soi-disant chrétien tala eloko osala nzambe azoloba ke mboko eza dédié te pai na nzambe mitema na bato eza bien te mitema na bato eza malamu te même les hommes de Dieu bokota na kati ya clique moko bofonde eloko moko boye bomembo bozwi eloko moko bopakoli yango mafuta boye liboso na bato mpo bopresente bato ke bazobondela mpo na mboka nini bakoki kobondela nzambe alobi estce peuple moko yango oyo nzambe aza na posa salela peuple wana fo ezala divisé eloko oyo nzambe apousse esalama na mboka ekozala mpo na peuple mobimba ekozala mpo na peuple nyonso meme biso toza na étranger meme baoyo baza kuna na kati ya mboka na miniti oyo biso nyonso tolingaki tobondela biso nyonso tolingaki totombola nzambe biso nyonso tolingaki todedie mboka wana epa na nzambe ntango biso toleli mawa na nzambe ntango biso tobondeli esima nango nde président de la république alingaka telema adedie mboka epai na nzambe mais comment mutu azodedie mboka epai na nzambe wana prière esalama o nzambe ndeko ekozongisa biso na maloba kala nzambe mutu azongisi biso soki toleka yango nzambe aleka yango te nzambe aza na posa mboka wana nzambe aza na posa troni wana ya Congo aza na posa mutu ya bongami adedie troni wana ya Congo ndeko bomonaki président de la république adedie mboka na bato basalelaki publicité atiaki bango musika ntango ozotala baimer ya bato oyo balekaki wana soi-disant baleka baproclame maloba basalaki publicité mais ntango baproclamaki maloba ozomonaki mitema na bango ezalaki wana te esepelaki te pourquoi esepelaki te bango bato basalaki publicité esengelaki bango bazala na honneur bino bato bozodedie mboka epa na nzambe réellement nzambe mutu alobi badedie mboka président de la république abondela mpo na mboka peuple mosusu eke yamba Jean-Pierre Bemba peuple mosusu na stade nzambe nini wana basali na nzambe mosusu baza te même pasteur oyo ye baresponsable ya église soi-disant oyo ye asambelaka président na bino oyo ye asambelaka bamonana te soki ezalaki mutu akoki kozwa maloba na stade mutu akokaki komema ye na niveau babondela mpo na mboka ekokaki kozala responsable na ye parce que aza na pasteur mutu nyonso aza na sous couvert ya pasteur na ye soki oza na pasteur oyo ya yo okolongwa te na sous ordre ya pasteur na yo olingi osala eloko même oza président de la république soki oza ke oza koreconnaître ke naza chrétien donc naza na mutu moko oyo nzambe atya na likolo na nga oyo azosunga ngai oyo akomunikaka foi na
sérieux soki aza un homme oyo abangaka nzambe akosazarde te asala likambo nzambe alobi na ye te lelo bapaster obele baza na sentiment bamessage elekaki wana parmi bato balekisa ye bamessage nazala mpe na bango eza na ndeko moko mama moko apesaki message nazala na bango nayebi mama wana malamu bazala na mobali nde mobali akufa ye atikala nzambe azopesa bamessage ozozwa bamessage me message ono balobi te kekende kolobela yango mpo na président wana parceke ye wana nde mpena nzambe aponi te na mboka Congo nzambe apesi bamessage ebele abanda mpe kopesa yango banda kala ebele nayebi mama wana nzambe asalelaka ye me bokoki kokota na saki ya mutu moko boye parceke bososoli ntangu te ndeko soi-disant mokolo bakodeli ye mboka epa na nzambe bobondela mpo na mboka tomona priere yango te tomona meme verset biblique te batanga bosangani mpo na nkombo ya mutu moko me botanga meme bible te boteya meme pa mboka wana bozolobaka eza dédié pa na nzambe eza dédié te le même basali na nzambe oyo basalaki publicité le même basali na nzambe basalaka na bamo livre na stade wana basambelaka soi-disant bakobondela mpo na mboka asalaka jeune prière na ye bapaster wana mbamema mama na mpe derrière parce que bamemelaka ngo mabe baorientaka ngo mabe milulu wana ekendaka bien te oyo bato ebele lelo mosusu bakanelaka ser lombongo parce que ser lombongo ayembaka na nini wana na milulu wana soki ayembaka parce que mama asepelaka na nzembu na ye asepelaka bayemba na ye mutu ayoza moyembi mutu asepeli na nzembu alingaki bayembaka ngo na stade naza na milulu wana bapesaka bainvitation bamama oya kobondela mpo na mboka lokola oza na susi ya mboka noko oyeba nzambe nakende otalelo oni ekoleka nake nabondela me eloko eleka te parceke basali na nzambe wana kaka oyo soi-disant bayaki mpo badedie mboka baorientaki président bondela mpo na mboka bango wana kaka basalaka kuna bamema mama wana erreur lelo bakoloba eloko mosusu mosali na nzambe atambulaka na sentiment te ndeko mosali na nzambe azolobaka prière paster ne président sali esalinga bafriction esalinga bamalili na nzoto bachar de poule nazomona lokwa nakange mino nalia ye prière nini asalaki prière nini ye asalaki aza chef spirituel ya peuple congolais te aza président soi-disant ya Congo sikoyo ndenge bino bomonela me na se eloko mosusu ezoleka mais aza chef spirituel ya Congo te po prière oyo asalaki mwana na nzambe oyo akotaka na bozindo oyo ayebi nzambe ya solo wana eza prière te mpe wana eza dédicace ya mboka te eza dédicace ya mboka te ndeko solanda ngai longola sentiment aza ndeko soi-disant so ndeko na biso me loko na oye biso bima na basentiment tokoki ozanga mboka lobi mpo na basentiment nakokomba message oyo nakoyebisa bino eloko nini Joseph Kabila azoluka na Congo eloko nini yo moko peuple congolais ozoluka na mboka na yo osutu kosimbi mutu mboka eza te okende wapi oza na famille yo kati mboka oyo vonaka eza mboka na yo eza mboka na yo te okati place olalaka eza ya yo te eza lokola na ndako babimisi yo ntango babimisi yo na ndako esili babengana yo babengani yo kende oluka ndako mosusu baboyi kopimela olala na libanda ndeko lingolala na libanda Kongo ezokende eza ya yo Congo eza dédié par nzambe te nzambe azo réclamer trône ya Congo soki nzambe azo réclamer trône wana c'est-à-dire mutu aza na trône wana eza ye te ndeko ye moko ayebi ke oyo eleka na stade eza nango baventure okokosa masse okokosa mutu nyonso me ntango ozonga ozalaka yo moko oyebake réellement eza mpenza nga te mutu nzambe abongisaki na esika wana mpona dedie mboka ayebi ke eza ye te nzambe asalaka na fraude te nzambe asalaka na tricherie te nzambe asalaka na lokuta te toza na nzambe oyo babengi le Dieu de vérité c'est lui-même la vérité nzambe akokopele na mensonge te
mabe. Benga nyama na kombo na go. Benga lokuta na kombo na yango. Benga nyoso wele segelo benga na kombo na yango. Yemo kwa yebi ke sa yete. Yemo kwa yebi ke place wale sa yangate. Aye biango. Mais peuple congolais na ningina lo balwe loko moko. Na nzela ya président. Oyo bino boso bete la maboko. Aza concrétisation ya makambo ebele. Oya mabeso lingesa na Congo. Na nzela na ye makambo ebele zo la concrétiser. Mutu baomona na libanda mutu. Mais oyo ezoleka na se boyebi te ndeko. Oyo ezoleka na se bobondela Nzambe. Nzambe akofongola miso na Congolais. Na lingina yebiso na pokwa lelo. Fayulu akolibere mboka te. Fayulu akokangola Congo te. Fayulu akolibere Congo te. Félix akolibere Congo te. Ba politicien so diza babemba. Bakolibere Congo te. Pour message on a son pesa. Ngana telemela batu te. Mais la pesa un message ainsi dit l'Éternel. Na moment ya bemba Nzamba pesa un message. Na yebisa bandeko tozana bango basai na Nzambe zaka na réunion basai na Nzambe. Oya so le Nzamba desenga furmi bemba za furmi yemta oleka. Nzamba desenga boye na telema na bisa bango eza yete Nzamba bia oleka te ka ye wana mta ozonga. Onte ozokosa me bemba leka te. Mutu aleka eza Kabila mutu alekaka. Alors na lingina yebisa bino peuple congolais. Boza sima ba politicien. Boza na ba politicien. Bonta confiance na bango te bango ba ko libérer mboka te. Muto ya ko libérer mboka eza Nzambe. Muto ya okangola Congo eza Nzambe. Oyo bozo pesa mu Congo nde ye wana mutu azana makoki ya kokangola Congo. Message ezo pesa ma. Na lobi Félix eza concrétisation makambo ebele. Oyo ezo linge sala mana mboka pe ezo sala ma déjà. Oyo bakana kako sala. Ezo kende kamere pene ya Félix ayene mission moko na pesa bino message na lobi kamere boyebi ete bozo mona ye boye maza plus mauvais na yebisa bino kamere za congolais te mais boza sima na yebele congolais oza wapi congolais ozo lala pourquoi ozo lala mutu mpona mbongo pourquoi ozo teka mboka mpona mbongo boza sima katumbi soit disant bolobi bosali soki banini soki lamuka soki banini lamuka eza bozo mona ngo malamu mais boza na katumbi boyebi katumbi aza l'étranger boyebi yango mais pourquoi bozo sangana ka na ye pourquoi bozo masquer identité na ye boyebi très bien identité na ye ndeko mboka ezokende katumbi wana bokobetela maboko aza plus mauvais que Joseph Kabila aza plus mauvais que Kamere aza plus mauvais que ba Félix obino botie na ba place Congo ezokende ndeko Nzamba na kanda na yo Congolais oloba Nzamba komi na kanda Nzamba za Nzamba kanda te Nzamba rape na kanda parce que Congolais so comprendre te eloko Nzamba so linga sala na mboka na yo ozo lala ozo wele loko mususu ba division bozo kabona likola biloko ezanga tina bokomo wela bokonzi mutu alingasa bokonzi na kwena ye mutu azoleka ngana za mukonzi mutu alingasa la boye bozo lukaba mukonzi tozana posa bakonzi na Congo tozana posa ya Congo la kede kotonga mboka na ye tozana posa wana tokoki kofanda kate mutu afanda ka quelque part akangama mboka moya koma na ngweza te parce que aloba mabe pona ba président aloba mabe pona batu ndeko Congolais fungola misu ndeko Congolais telema ndeko Congolais zwa conscience ke pona bolingo mboka na yo okolala te okolemba te okotelema ekomita ya Nzambe meme bana mike bazo telema batu musuba koka koloba te bazolo bapona mboka tala ba vérité batu musuba bazolo bapona mboka mais yozo continuer ko trahir yozo continuer ko lia mbongo yozo continuer ko boma ndeko kokutana na Nzambe Nzamba sana kanda ana posa Congolais zwa conscience Congolais telema tika tribalisme tozana papa moko tozana mama moko oyeza Congo olingi basimba ndeko na yote olingi basimba kote kuna te ozo bosana
Ozo bosana kembo keso kende. Tika komela mbondo pona mutu ndeko. Ba melela batu ba mbondo bakufa. Oya za ndeko toza ndokite. Oya za boye bakwesa mbondo. Mutu ambelangwa kenda ya tikala. Bo kufa Felix a tikali. Bo tika komelele mbondo. Paske bo yebi yete. Bo yebi yete ndeko. Aso lobate. Aso vande loko la meme. Aso vande loko la nani. Na kati bo yebe loko so le kati. Est-ce que yo yebi ke mutu wana sa ndoki? Yo yebi ke mutu wana sa makamba mabe? Yo yebi ke mutu wana sa biente? Olingo liya kane sani moko. Lelo liye ne sani moko. Lobi ko liya na ye. Lobi kuno ko liya na ye. Olala kakaka na ye. Faut batala identité no bien. Et sengeli batala identité no bien. Oh bongo na nzela nanga. Et sengeli balande na yo. Batala identité na yo. Oyebi ke Vital Kamerhe aza étranger. Oyebi ke Vital Kamerhe aza na makambo ebele. Bokenda kuna. Ondima ko pesa ye. Oyo pesa ye. Bo continuer so pesa ye. Yango lelo eza ko se concrétiser na Congo. Kabila est égal à Kamerhe. Kamerhe est égal à Gagame. Gagame est égal à Ruberwa. Bango nyonso wana boyebi. Basali bokemo. Roi na bango Gagame, roi na bango Gagame, mais nazo yebiso na pokwa na lelo ndeko, Congolais telema, nzamba ko yoka o yoko loba, nzamba za na posa Congolais soit conscience, Congo za na nous dédié pas na nzambete, parce que Congo est à dédié. Tala, ndeko bo sosola, un président de la République, Basolo bakuna, Congolais za na 5 langues. Congolais, président normal, Congo ça na 5 langues te. Boko tika mabele kate. Mais pourquoi vous tika mabele ka? Congolais la so biso na pokwa na lelo. Soki bo yoki ba voter ki Nyarwanda na Congo, que est comme une langue nationale. Bo telema, bo bima, nzamba za na sima na bino, nzamba telemi na Congo, et loko moko ta mabeko salama, nzamba telemi na Congo, et nzamba za na posa kwa accompagner ba Congolais. O baza sincère na mitema. Nzamba za na posa ya ba Congolais baza sincère na mitema. O ba leba mbongo baka tumbi te. Bako ka koloba te ke ka tumbi as étranger. O ba so fanda na ba étranger. O ba baza sima Kamerhe. O ba so lia ka mbongo na bango. Mais ça mbongo mboka. Pourquoi ba so teka identité likolo bango likolo na bango? Et ça mbongo a Congo. Ba yaka na ngote. Joseph Kabila yaka ne lokote. Ba Rwanda ba ya ne loko na Congo te. Et ça ba sur ba ressources na biso. Oyo bango ba so zwa. Ba so ba ko faire corrompre kaka ba Congolais. Congolais telema la muka. Nzamba na posa tone wana. Pour changer makambo na Congo. Congolais, oyebite ke yonde mutu nzamba so compter dans le monde. Oyebite ke yonde mutu nzamba so compter na yo pona makambo ya minene. Metala ndenge ba so fina yo. Bima place ba so fina yo. Kolinga su ko fina na te. Ela kwa mutu so ba finie koto abimi koto. Ba finie kuna bimi koto. Ba finie awa bimi koto. Ba finie bimi koto. Congolais dousoula. Continue sur ko étouffer yo bima. Continue sur ko étouffer yo bima. Nzamba sana sima na yo. Nzamba sana posa asala oyo. Asala ngona posa asala. Makambo ebeleza concrétiser na nzela na ndeko oyo. Mengana lingina yebisa yo. Mutu ta ko sauver Congo. Mutu ko sauver Congo nzambo tozo négliger. Tozo pesa batu mususu esika ya nzambe. Ah ba combattant. Bosali musala bien, bozo sala musala na bino bien. Mais zo sanga bino eloko moko. Oyebi ezali na ba moment mususu bozo sala combat. Bo bimi na nzela bo nzembo papa le moloto. Boyebi nzembo wana puissance ni neza na nzembo wana. Moto, kitisa moto yaya, ezikisa misala ya satana na mboka. Bozala ki ko chango, bozo yemba. Mboke kozala sauver na insanité te. Mboke kozala sauver na NT. Peuple congolais zonga bomoko. Zonga bomoko. Ko yina ndeko na yo tata bosala na kimabe. Pardon sa puissance libéraka. To zonga na bomoko ata ko linga ndeko na musika, mais l'essentiel ozana kanda na yete. Congolais le la haine. Bolongo ba combat ya haine. Bolongo la haine kati na bino. Bo beti musique ya kitoko na Belgique. Mais musique wana ezala ki pona gloire à nani. Musique wana ezala ki pona gloire à nani. Pour la gloire à diable, pour la gloire à Nzambete. Pour la gloire à Nzambete, bo beta kinzembo kitoko, bo beti bozo yemba na vivacité, bozo finga. Nzamba sana bisika ma finga ezate. Nzamba sana bisika ma finga ezate. Nzamba sana posa place a kimi ezali. Bo yemba pona lokumu na Nzambe. Bo yemba pona lokumu na Nzambe.
Josué na peuple na yesengela ki ba conquérir Cana. Et sengela ki ba conquérir. Mais ba komi na Jéricho sengela ki mira Jéricho kweya. Et ça comme obstacle pour na bango pour ba sa comparer na pays wana. Pour ba soit pays wana. Mais loko ni ne salaki ba yemba ki ba louange. Na ko louange pamba na ba nzembo pamba. Mira Jéricho bukana. Mira Jéricho bukana. Kabila ko kima. Soki Congolo telemi ozo yemba. Soki nguya na nzambe simbi. Même bana mikeba ko yemba. Boko sala ba marche ndeko. Boti ko yembe la fayulu. Ako sauver mbokate. Boti ko yembe la bemba. Ako sauver mbokate. Boti ko yembe la Félix. Ako sauver mbokate. Bo yemba pona nzambe. Bo yemba pona nzambe. Nzamba sana kosa soit gloire. Na ba marche no boko sala. Nzamba za capable ko kota makambo na bino. Ndeko na ko mabiso to bonde la tono yo pesa biso message. Oya Kabila loko ni aso luka na Congo. Na komema biso to bondela. E ko bondela na biso na ba marche. Nyoso bino moko sala nzamba kolongisa bino. Boko yemba kalokumo ezonga pa na nzambe. Tangu boso yemba po na nzambe. Nzamba ko kitana. Presence nzambe ko swesika na Congo. Me bino bo yembela ba politicien. Boyo kanga bino bato basa ko yembela. Bokenda na l'église. Boza ko sambela soki nzambe ya solo. Mais loko yebisa bino eza la fayulu eza la soki babemba soki banani bino bo sauver mboka te soki boza na ba agenda caché kati na bino bozora pouvoir te soki boza na ba agenda caché kati na bino to na Congo bo ekopesa mela bino te e oleta bino kaka boye nzamba ko lokota mutu mususu ko chawana alors boyeba ke zana ba onza ba prépara pour na mboka wana. Voyez mes amis, on va préparer la zéla na ba élection qui toko ko leka na oyo kimia. Et pesa ba pona mboka wana. Congolais ko désespéré te. Nzamba boyi bisote. Nzamba bwaki bisote. Liswa nzambe za na Congo. Nzamba kontaka na mboka oyo. Mais diable mtu aso régner. Diable mtu osala manœuvre na ye. Mais ni kamno sizaka ne bandeli. Eza na suka. Bon mona ki Félix. Nzamba lingi boyeba oyazali. Boyeba oyazali. Vraiment yo mwana mboka. Olingo travailler l'étranger na cabinet na yo. Parce que dire ka ba yebi makambu nyonso. Ako contrôler nyonso. Aza information nyonso. A opesa Kabila. A opesa Kagame. A opesa. Parce que aza na kati ya boîte. A yebi nyonso eza koleka. Pour preuve makambo bakanga kina kabina kamere yango wana ezo salama asala ba poste belete mutaso konza mboka eza Kabila mutaso konza mboka eza Félix te na yebisa kibino Kabila sana capacité ko pesa Félix ba opportunité sala makambo moko abien po abenda peuple pa na ye mais en réalité eza ye mutaso gouverner te ce n'est pas lui asala ben jonction azozwa ndeko nzamba ko sarate Nzamba ko sakate ndeko. Toti komela bambondo. Toti ko sela ba sentiment. Même les prophètes soi-disant. Pour ceux qui ne pesa mutu. Ceux qui yé mutu nzamba poni. Non, c'est pas lui. Nebisi bino keza yete. Nzamba kopela na mabete. Nzamba klama kama bete. Au contraire nzamba asili kaka na mabe. Ono ya nzambe boke de liemboka. Peuple wana za divisé. Bamsuba ke ya babemba. Bamsuba ke na stade. Soit disant bo sangani po na nzambe bo bondela même pas bo peuple ngwa bondela même pas peuple ngwa lela même pas ma wana nzambe peuple ngwa tombola même pas nzambe mo groupe ba to yembi na ndenge nango ba to pe ba yemba na ba sentiment soit disant bozo kima mbangu président de liembo ka tozana président chrétien ayebi soka sa vrai chrétien place azala ka bo yebite ngana sa vrai chrétien non dit ma peuple la va souffrir ngana sa vraie chrétienne na kondima na teka mboka na ngai na kondima na liaka na bato oyo bazo détruire mboka na ngai il faut batala nga bien ndeko fungula misu bana ko mona bien nika misu no bana ko mona yo so sala la sentiment nika misu sentiment e kosaka na pesa biso message na bi ba me mabatu na rave ko keso kende na déclin c'est kei mboka yango yezo kende na nzela ne makambo ebele so sala concrétiser
makambo ebele ezozala concrétiser ndeko nakosengo telema nzambe azalaka na division te si réellement nzambe aponaki ye bapaster batelemaki bango moto esengelaki baloba ndeko prophète wana aloba na stade auta wapi prophète wana sakola na Congo baprophète baza te prophète wana sakola bimila wapi akwafe bamukuna akwafe bapaster nyonso ye moto azoloba aloba nini boyebi place azalaka aza nani bandeko tolongola sentiment moto osala prière amboka aoseka na ye aoseka tala bazobo oyo bolimbisa aoseka tala bato toza kodrible bango bazocomprendre te bolekela tozo bamessage mpona mboka bozopesa président wana ye te bopesela bamessage boregrete eza na président nzambe abongisa ndeko bamessage bopesi ezosala nini tala oza mosali na nzambe bima na tribalisme ndeko eza te po eza ekolo na yo lokolo oza kobondela mpona mboka na otika parceke kongo eza sauve kongo eza nano sauve te yesu nano azwi troni wana te nzambe nano arenie na troni wana te mokolo yesu akorenie na troni wana makambo ekobongwana makambo ekochange kongola koseka kongola kolela lisusu te mais lelo kongola azolela un président de la république toyeba musée soka yuki likambo masasi neti quelque part accueilli soka yuki likambo boye accueilli mais président de la république Kabila azalaki insensible babengana bato na Brazzaville baboma bato alobata tute po ebika ane peuple na ete ana tina na bango te mais yo siko soi disant mwana mboka peuple ya yo bazokufa na minembwe peuple ya yo bazoniokwama olobelo kote oliaka na bandoki soko olia na ndoki keba soso leki ndoki okwa soko loba te kangi yo awa oliko meko loba on no défendre kaka azane ndoki te azane boye te parce que si ba lesi yo solé na bise bino peu importe nenga comme la président a ondimango yango to somona mendeko yeba betela mutu maboko lelo lobi ko regretter encourager mutu na mabele lobi ko regretter weba tebele basutuka soki na yebaka angaza muninga na ngate na ngana tambula nenzela moko te mais pourquoi otambula nenzela moko Congo eza dédié na kokoba message oyo na lingi yo mutu oyo ozo yembela ba soi-disant ba politicien na lobi ba reçoit 4 na Congo te so baza na ba agenda caché mais soki baza sincère nzamba ko pesa ba place oyo koza la sincère nzamba ko pesa place bamsu bozo négliger nzamba za na message ba pesa pona bango ndeko ko repousser mutu te po yebi motema nete so nzamba talisi motema mutu te ko repousser mutu te so mutu alobi no kelenga na sala repentance ya bien nzambe mutu nzamba révéla kake oyo aza penza bien mais mutu nzamba zo la kisaka eza bongo te ndeko pourquoi so beta ka maboko pourquoi ka kolingi sentiment mais la mbondo ko kufe kango na motema e kanga mona mungongo ya yebi likambo azosala ayebi likambo azosala na lingi na yebi so pona siri sana okene malembe na okoba message toko sosola eloko ni Kabila zoluka na mboka Congo bongo eloko ni yo moko mwana Congo zoluka pona mboka na yo na okoba message oyo na opesa ngo rapide parce que ça message moko important et ça très important message on a kopesa bo kabula ba vidéo oyo et comme la ba parlementaire et comme la ba sénateur et comme la ba bourgmestre et comme la ba tunyo so bazoka mboka na kwanyo so bazali parce que mboka etekami kaka na biso moko bana mboka na biso moko bana mboka ezokende ekei na biso bana mboka mais ça na no trop tard te soki to se révolter soki bo mutu na mutazui décision lobi ngai esili na ozasu na Kabila te ngai esili na ozasu na etera mutu boete nzamba ko banda kusala na batu wana nzamba lingaka bato batelemaka mwa bana mikoba so telema bazoloba nzamba azozala na bango ba boma bino te nzamba sana bino nzamba azo telema na Congo
mais eloko ya motuya boyembela nzambe boyemba nde nzambe boti koyembela bapoliticien bafayulu banani bakosauve Congo te baza bandeko na biso. RenderForest.com